Kinshasa, Brazzaville, pe mokili mobimba mbote na bino nyoso bipa wapi bozwi libaku kitoko ya kolanda plateau spécial MPC sima ya fati oyo lelo oyo tuambi bongo mwana mboka Junior Mbuyi toko beta na masolo na mayematali Fonds citoyen contre le glissement ya 2023 oyo mwana mboka Denis Esanga a initié ki pe babengi mwana mboka Fayulu ete bazala lisanga toko beta masolo na mayematali ensemble pour la république oyo mwana mboka Moïse Katumbi atako bazana kati ya union sacrée mais ba nungu eza mwa mukie lelo oyo tuambeli bino lisusu mwana mboka Junior Mbuyi oyo azali moko ya communicateur ya parti politique MPC mwana mboka mbote na yo mbote ndeko Franki lelo oyo tokobeta na yo masolo na mayematali Fonds citoyen contre le glissement 2023 oyo mwana mboka Denis Esanga initiaki bino na MPC bomoni yango ndenge nini parce que mwana mboka Denis Esanga azali député c'est que amoni ki ete loi wana pe lekaki na parlement c'est que chef de l'état azali na likanisi ya organiser ma ponamité na 2023 bino bolobi nini. En tout cas, monsieur Franck, n'a pas son nom, merci mingi nandengo yambi biso émission na yo. N'a pas simbe mbote na président national ya MPC, président Junior Moses. N'a pas simbote na balandi nyonso émission na yo lelo. En tout cas na osenga na bato ba olanda biso ba za na matoyi ya koyoka makambo tokoloba malamu poto éclaircir bino par rapport ya actualité politique zo dominer na mboka na biso. Ndeko Esanga na kanisa que démarche na ye ceux qui n'ont bien, ils allaient mettre en cause promulgation et la loi portant organisation et CENI au chef de l'État a été promulgué. Alors que démarche au Salemagi na parlement et respecter procédure normale, il y a composition, il y a bureau, il y a CENI, il y a organisation, il y a CENI. Loi wana tindenge ba voter yango et que na cour constitutionnelle tokoyi kozongela yango lelo te poto lobake ezalaki malamu to mabe. Nako rappelé le sou que ndeko mwana mboka Esanga azali na kati ya commission PAJ bango pe ba traiter ki dossier oyo. Donc ceux qui likambo moko ezalaki to nungu ezalaki balingaki ba fanda balobaki tala loi oyo esika boye to sepelité. Mais déjà chef de l'État a promulgué loi. Mukonzi ya mboka déjà promulgué loi. Na tina nini bango bakozongela lisusu po balobaki mibeko wana ezalaki mabi. Nako kanisa lelo oyo ba politicien ba yebi CENI ezalaki créé na Afrique du Sud. Tant que tu as le dialogue inter-congolais, balobaki basali yango pour que les politiciens ba gérer yango et longo na société civile. Ata soki botali loi oyo en tout cas batunyo so ba komi d'accord que ba politique ba kozala na misu na kati wana batunyo zote pour moi na mboka Denis Esanga azo na kokoma place ya zali mais nazo rappeler no batuke respect ya procédure auto bengi culture démocratique en tout cas salemi na promulgation ya loi oyo côté wana problème ezati. Pourquoi Esanga yemoko kaka azali contre décision oyo batunyo so bazui quelque part azana ba calcul nae na ko rappeler que moi na mboka bob ka bambatango yake awa ayaki na démarche moko a organiser dialogue ba politique ba signifier crise que chef de l'état na ba institution bazoyo kanate tokene na dialogue suka dialogue ngana to ebezali compromis oto bengi accord politique mokonza mboka atelemaki. Moi, Namboka Esanga a continué sur la carte groupe 13 parlementaire. Basali démarche wana ya kosangisa ba politique ya kopesa ba proposition ba lobela ki kaka réforme ya CENI. Lelo oyo selon bango loi ils ont intéressé bango te. Mais na ko regretter. Na lina laksana batuke ndeko Esanga quelque part calcul politique na esimbité. Po ye alingaki a se retrouver na gouvernement. Comme ba répondre favorablement te. Azali ministre te a commis qu'on mener une sorte de opposition na kati ya opposition yango lelo yo nzamba permettre biso to mona banani babatami na sima ya Esanga ba créer FCCG nani wana ndeko Esanga na ndeko Fayulu bota la kombo nango bien Front citoyen contre le glissement wana to yoki kaka mais ali kaka FCCG FCC groupe ezali elongi mususu ya FCC batu nyonso babatamaki tolobaki na bango ke ndeko Kabila alekaka bango ermo na maele po abendaka bango 5 batu bayeba to uti koyoka ke ndeko na biso Martin Fayulu akutanaki na ndeko Kabila batu balobi eza lokuta biso pe toyokaki bon total non ndenge makambo koleka mais lelo tant totali démarche ya Esanga totali sikoyo point final na yeba eko sangana na Martin Fayulu po na bit nini ba créer front commun soi-disant
mais biso to bengi encore FCC bis, ils a FCC élargi, ils a FCC mususu, mais plus tard bokoye parce que démarche ya Fayoul, ami benga ki président Eli et Simbité. Ayo ko senga lettre sortie de crise pour que to sangale suna ba politicien, to kende na gouvernance ya sika et Simbité, lelo gouvernement ba warriors yangoyo, batu nyonso ba sepeli, ba moni ke mukonza mboka azo kende malamu, makambo zo kende malamu. Nako be likambo glissement. Mukonza mboka na Goma azalaki clair. A lobby élection en 2023 ezali famille politique na UDPS a beti c'était que ezali biso MPC to lobby que élection en 2023 ezali tozomi bongisa pour que topesa mukonza mboka mandat na ye ya sika c'est ça nga bamoni que no chef de l'état azana volonté wana te akomisa makonzi quelle volonté politique to koloba ya organiser élection en 2023 parce que siko tozana nous na 3e année ya mandat ya chef de l'état élection ça le magana 90 jours avant de faire un mandat chef de l'État. Donc, nous avons dit que si l'élection est allée, preuve en est, tout ça déjà dans la procédure, il y a un président et CENI. Loi est allée promulguée, si tout ça est là, société civile, Sangana, Bapesabiso candidat na bango, assemblée, et puis ça candidat pour que tout kende liboso. Chef de l'État a insisté que l'élection de 2023 est allée. Bazo banga nini. Ce qui est sanga zali makasi a conscientisé base naie. Azela biso na 2023 na assuré que okuta na biso parce que biso tozo accompagner chef de l'état na réussite ya mandat naie mais na assuré bino que na politique au chef de l'état tient en marche bomona ki mamba gratuité bomoni état de droit ndenge IGF osala musala bomoni mamba recensement état de droit kaka na ba associé Kabila te matata mponyo a bozo landa landa e tolobaki ke muto nyo surtout a géraki banda 2000 ti na fait un mandat ya ndeko na biso Kabila selon banquette au bakosala oyo maboko na eza na kati ya kitunga ya l'état akosimbama biso bato to accompagner chef de l'état to bandi mandat sikoyo jusque là en tout cas côté na biso to monelo kwa mabete mais bango bazana ba dossier o IGF azo lakisa et puis azo convaincre bato ke musala ezo sala mabia mwana mboka Martin Fayulu andimi musala ya IGF lelo ndeko na biso Kamere azana prison pour na makambo ya état de droit et Jean Bodema ya uti ko lobaki procès na ezalaki procès politique mais ezalaki procès normal ou azalaki condamné selon ba norme ya droit donc mutu moko lobate ke ezali acharnement ezali chantage contre bato ba gérer mboka avant Tshisekedi eza bongote biso toza awa MPC pour to accompagner chef de l'état na réussite à mandat nae ndeko sesanga tozo zelo na 2023 en tout cas bongama na 2023 tozo zela yo conseil la mukonza mboka campagne ya mabe biso to pour yango te mais FCC bis oyo sali FCC groupe tolobi ke ekosimba te puis bato bako comprendre que bozuka concept FCC bobakisi jeune asuka donc eza ngolo kwa sikate baza place bandeko balandi bino mo bozali ko sosola ndenge nini mwana mboka Junior Mboyi azali ko répondre na mituna na biso kasi esuki wana te mwana mboka Junior Mboyi to leka na deuxième question na biso oyo ezali na union sacrée bozali na bandeko ya ensemble pour la république ya mwana mboka Moïse Katumbi mais kasi na kati wana mwa nungu eza makasi oyo ba Jakindala ba lobby ba Olivier Kamitatu ba lobby oyo bazoko soupçonner bino pe bozana idée ya kolongola mwana mboka Moïse na mapona mipo se représenter te ezali nini entre bino na bandeko ya ensemble pour la république. Merci ndeko Frank nakanisi lelo yo politique et comment lokola football donc na mwana nguba ayebi constitution na Chayer ayebi ke article boye et lobby boye na kosenga na bandeko na biso ya ensemble bazala ba patriotes na kosenga na bandeko na biso ensemble basalela mona bango o babengi ensemble tangu ensemble à côté na union sacrée nous sommes toujours ensemble pour que chef de l'état a réussi au mandat et puis mukonza mboka égoïste te alobi bino surtout boya to sangana to diriger mboka boko se rappeler que bandeko ensemble ba pesa biso blocage pour na union sacrée et téléma bayaki batu ya suka ya kokota na navire to yambaki bango to yambi ndeko Moïse Katumbi to yambaki malamu mais na ko rappeler bino loko moko bandeko na ngai ndeko Moïse Katumbi azaki en exil nani asali ke ndeko Moïse Katumbi aya awa a retrouver ba droit na union so étant que congolais et ça président de la république le loso ki Moïse Katumbi akomi ko tele la biso na kata union sacrée pour la likambo oyo euti na likambo ya proposition de loi na ko éclaircir bino bandeko ke proposition de loi wana ezali kaka proposition ya kwamba nanu loi ezali gratuité nanu pe loi ba voter te
mais tina nini bokomi agité tia bokobake azalaka étranger azalaka congolais azalaka boy na loi wana balobeli kamuya congolais de père et de mère muto yebi kazali congolais de père et de mère akotomboka pona nini o pa yebi kazali congolais de père et de mère te akotomboka pona nini bana mboka nasi bomoni comportement ba négociation ensemble ba député ensemble nayebi ke boza ba patriote boza ba nationaliste mais ça na groupe moya ba député ensemble oyo bazolakisa Moïse Katumbi ke bazoservir ye bazoservir nation te culte ya personnalité ekufa depuis autorité morale à se retrouver te boyebi ma autorité morale ndenge suka lelo bolingo komisa Moïse Katumbi autorité morale mosusu na groupe ya badéputé na osenga na bino ke ngai junior na sengi na bino so boza makasi bobima na parlement comme ça tokomona ke bino bozoservir mutu et non nation bandeko balandi bozalaki ebele bozapoze télévision na bino boyoki ndenge nini mwana mboka junior mbui oyo azali moko ya bacommunicateur ya parti politique MPC akuti koyangola na mituna na biso kasi na 1 minute oyo atikali na mwana mboka tala kamera wana pesa bakongole yangola bino ya 2023 ezali nini mebo bisete bo esi déjà mwana mboka nesesama televizio na nzela na bino na Martin Fayulu ndeko Frank mukonza mboka na goma lobaki élection na 2023 ezali mutu abanga te élection ezali pona bandeko na biso ya ensemble bozali ba député ya population bolakisa patriotisme wana na kati ya parlement bo servir individualité mais ba oyo bamoni ke baza makasi babima na union sacrée comme ça tokomona ke lokwa bobimi na union sacrée tikali epa ya badéputé oyo basepeli baakompagne mokonza mboka na vision na ye toza na vision ya mokonza mboka et non vision ya baautorité morale mpona ndeko na biso sesanga aza moto ya bwanya aza moto ya mayeli azonga na parlement azwa concours ya badéputé mpona maloba oyo ekopesamela ye mais toassure ye ke victoire na kanda biso ezali parce que na 2023 tosengi na ndeko sesanga abongisa minduki pour que azwa badéputé na ye pour que azwa mandat na ye ya sika mais biso MPC tokopesa chef de l'état mandat ya sika puis majorité parlementaire FCCG o basali boyoka kombo na bien FCCG ezali FCC groupe bolanda te o front pour la glissement ezali te biso tolobi élection ezali bango nde bazobanga lelo basangani na Martin Fayulu na bato bana kata FCC po pomona ke bango nyonso bazalaki place moko bande ko distraire biso en tout cas mbote na bato balandi biso bolanda biso lisusu semaine prochaine na kozonga pour la fungola lisusu biloko etikali ebele na zwi ngoma bango. Merci bandeko balandi TV Zangonga bozala toujours wana même heure même chaîne donc bozapete ozala poser information à solo landa awa oza muta FCC oza muta lamoka oza muta union sacrée olingo participer na émission oyo benga biso toza wana tosala musala ndenge nzambe apesa biso charge biso na bino tokutani bongo mikolo ezali koya soki esumasi ya azonite